Et là, on va faire de place à Ngamba ou Kuna na Congo zaki ke tournage na ce bébé qui. Donc, ma producteur na ba comment couper ça biso moi pourquoi? Ba fille anda ko sima. Ce n'est moi caché na rose à la $50 ya ke wel ça pas producteur à $10. Donc producteur pas ta la rara, yo na boire à basis. Bien ba bo ça musa morot. Vous mena landa $10. Donc yo pour faut comme on a $10 pour wana yeba à proposer na $10. Comment ni? Té. Si la dorée ça non nga scène. Mais si la eza non nga propre na botami nango. Biso nga na botami na famille ba témoin de Jéhovah. Non comme si la nga na yeba kango non na ba témoin de Jéhovah. À part les normalement yoka nzora ba si la moro Aminata si la mobo ivoirien na zalaka. O mundu ki na Swahili na benga masila depuis na album mama nanga. Na botami balbi mwana ngo ndoine yeyo sila banana banjo kola na za sila ti théâtre zwinga la kati na sila nanga ko na rolo ba yem ta rêvé ça kombo sila bisalo pona nini na 2000 nga na yebaka ngo na 2000 modero azota la TV nzamba lola za likolo likamo na yebi yango te na talaka TV théâtre ya batute pour natala kena mona groupe Elombe sila zalate na yebi makamana te modero mta sutu kisanga aloba nga je me sabina aussi là na tali théâtre moko Elombe na moni fi moko sila bo mi kendenge moko Combo oyo ti lelo on pose nga question na celle ngo be Michel Belé. Première émission na ngai ya défendre sila na sila bisalu na sila wanga na sala ngo pa Chantal Manito. Écho du théâtre. Ou combo na euta wapi sila moko boy pas jouer na Elombe nga bina ucho mona ependa lobby yango lelo na za émission. On va prendre. Siko eloko ekomo pesa passe mingi sila bisala auto tindela nga maloba. Et pas il y a pour nga soki journaliste abenga na émission alors binanga doré il y a tout ça l'émission si on pose une question on a répondre té Sigo continue non si la bisala kasi tu bémission faut na répondre ba réponse ya biso ba question za bino na ko répondre non comme on nga si la uta boybo tant yo retourne nga lisusu question mususu ke siko nini ya na succès na société nga la roloba non nga ni na ucho bota na buto bota moment o ya répondre na vandaki na zemi na bokola mwana ya zo tourner ke a uto tina nga maloba onga na fingi ki sitanga na bota kaya bota te atine nga ba message wana na yoki message wana miti na zemi okondi nano bebi nano ubwaka basoyo zoluka batondolo bamanga faut récupérer nano boto koma na leilai alo melisi na sumo na libela ta simo komo tike yo zonge théâtre yesa koma na sans film mais nga tikala na film mais modero ce quoi si le rôle yi connaît ça Christine yanda quoi le rôle yi a rejouer na commune ya non ya scène ici là il faut jouer na non scène dorée et ça ngelo roté ça normal nga kuna na bomba sila na nga na comprendre na te babimisa ngo pona nini Tietolo parce que style bisalu a sepé la peine comme moi la mona déjà style doré avant to éviter wana siko yé soka osalaka émission bato batala soki ba reposaka pe même ba question oyo ndako luka ye ba sui na ndenge bon yende ayebi ko répondre sur ndenge na ebité mais oyo nga sila nanga na botama nango na fana uta na famille ba témoin de Jéhovah na botama na silamiti nanga non nandi makake oyebana na kombo wana tant que sila bisalu nga ici l'adoré non propre de sila na zoloba na yebi ke na yebi yo na ndimaka yo yebana na kombo asila tant nga na vandi na pesa explication nango yo zo travailler tant zo travailler o bazo mono mingi te tant ba yo mona sko nga la longwe na répondre na ye na kombo maman na bimi inférieur bongo te kasi bato ba lobaki na zwa ki yo na copier po yo za na succès tika na copier mais en réalité za yango te si la bisalu soka zo sepelate na ba mission sala soit fera contacter au direct que non moi na mai nga na mission mo boye mais pourquoi est-ce que si la bisala luka bengo te c'est ma première zala boye bala ka wana
le balango te poto on a pas problème pena to bebaneza na lo bango te parce que et na bona ngai koma na lo baka kombo na ye na lo baka kombo ne pongo na beta kango parce que na za na raison mais non lukila so dia ba problème belé kutu na film na nga ba passa sila doré na Alexandre pa na ta casa et les kaka soute malgré bandote déjà à bientôt pas facile à adorer ce que les caras soutiennent la chaîne nana ta casa à l'époque on aura pas problème on a linga so bital solo anate bisarae na lobara que ce qui producteur moi le bien travailler c'est bisomi balé non travailler n'est pas un problème et là on peut ça la maka yende mutaluka sera éclaircir qui n'est qu'à mutuana kezangaite si lo yozo lukangati ezaye wana mais problème ya te siko mutazana problème yene mutamela ka boule akoma kinga oh monstre na love ya basi te me ya jo ni na awa ngalinga surtout suka mutalinga na lingi na nga marabezali bolingo penda au sentir te oza bien siko no me mona basi na buzuba boy poni na sani surtout que babi yo bota ba musuba bota ate nga botaka na bota na nga donc papa azoluka bébé abota azwa bébé na pauvre mana botaka marabezali osaka na lobo kola mutasokola te nga funa soka mama na nga pa botenga ti bon ko si nazaki lesbienne na ondima nazango te nazayango te bon na salango te ni Congo ni Anangola ay mamba salte so ya basi ya tabisumu so mbale ka gumoko o melango ta 2 litres nati o mai tana zana Congo mutukuta ngaka mekanga ba jewa na papa mane da ki 7e bagarre na otanga kombone 7e bagarre na otava ina chic choc lo yenge ya ngade ya ngadios na ba Janifa siko ya basi nkele bon poani et moi si nkele moi si eza propre ya mobali mais kele ya basi kandi na bi basi to zaka nkele ay na bandela ngona mwasi na banandeni maladi Bonjour et bienvenue à vous, très chers fidèles abonnés, très chers fidèles internautes. Vous qui êtes toujours connectés, branchés sur votre chaîne DKM Flash TV. Le DKM Flash TV, la chaîne de l'épanouissement. Chaîne où ils ont fait ça, voilà, tu peux si bon mot na boss na biso David Kanyama. David Kanyama parti aux États-Unis. Na moni bongo mami Kinda. Toujours pembeni ya père. La PCV va pétiner sur mon moto na la state. Na bossa inte na parlant quand na moni papa Gauthier amen. Papa Gauthier amen to pesio bambo tebele. Aki na moni bongo mon confrère Christian Tongo m'desimi de quand même na rataki. En tout cas, et c'est vous avez biso ya boyeba qui vous aura toujours branché connecté pendant le biso bon séjour bon séjour les maîtres de l'air maître Audrey Mézol les maîtres de l'air maître à Gitaï na rataki quoi balobati France akitiki na beta moi chocho kaming taozo en France tu peux sur bambo te place aux ali et na bosanité na casquette na moni bongo Peginza Mumayinga Peginza Mumayinga balobi petite sœur propre ya maman Mimi maman Mimi Nzambu Mayinga le péché bambote belé na moni bongo bébé Gaga bébé Gloria Fallon to péché bambote Deborah ba lui za bon staff ya Peginzambo ben le on a bon plaisir ya rozala na moko ya bankoyo basimbi na rata Luanda de la semaine l'autre fois Nicolas to kota pota bena to sa bongo ya moko kaka ne bozo sengaka Nicolas to za na moi mibali ba lobi turo to ka sisko na ngamba wa mama to za bongo na moko ya ba to sala bongo na rata mboka oyo na olinga pe akapapo sera fongoli chande bo découvrir ce dans nan donc na bombi na nkombo akapapo ba obi fongola chant toyeba mutuni to zana lelo. Eh bien, je crois là vous comprenez que nous sommes bel et bien avec avec l'artiste Sila Doré balobi bayebi tant déjà mon ngi longi à comprendre mutuni to zana lelo to za bongo na Sila Doré bino ba to na biso bo ba la émission ba commentaire tout ça. Si la Luanda, si la Genda, si la Boissia, si la Doré, tu rebêtes ma solo, on va m'amener sur le tunnel, tu développes les lots. La petit bongo, mbote artiste. Bon dia, boitard, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle bonne na biso na biso mbote non. Ya mbote quand est au lobby, ceux qui bondi à toi en Angola, boitard d'Angola, bon notre pays Angola. Donc bonjour.
Et ça, pays à français international. Déjà partout, tout ça. Marie, bonne santé. Santé, tout le monde. Bien penza. Parce que je me suis retourné, est-ce que Otozana, ils ont fait si la dorée au Bayebaka, tout ça a été. Et ça, vraiment, et ça, surprise pour nous, babunganga. Mais, voir où boye bien. On a immorpé boye bien. Si on a changé, quand des alaka. Moi, mon nez mouké, mais il y a au cac. Vraiment. Malobi, il y a des choses que on va comprendre. Si la dorée à Yangola, lobby, une semaine, 3 jours, depuis quand si la dorée a aussi retrouvé dans la Luanda? Depuis 2016. Depuis 2016 aux arts. Donc, en 2014, na zone nanga. Année Zalara na cadre de rôle. Oui, ok, année Zalaka. Est-ce que 2016? 2016 na ya qui na préféré on a vendu qui. Depuis 2016, il est dans le monde qui était Congo. Maintenant, qu'est-ce qui a fait que si la Doro tika Congo pour nous Yangola? Est-ce que au salaire moi le moment de moi rando kimi na yo bata ma roto na rata Luanda to ndeni. Mutoro ngayo kandi na zaila bo na za mutabarando. Jamais écoute. Attends la famille vous na sala barando te na ba collègue na travail na bango art tout ça na sala rando na mututé. Et donc ezaka ka mon ba vie tant ozo ko avancer au luka pour ça likamoro boye ya makasi. Mais pour nous ça on a déplacé pour nous ça moi le monde ba déplacement mo ba réseau personnel de sala que na yangola. Moi vision mo bozala ina ngo ça moi bon là c'est déplacé na là que placement bo ndenge non se concentrer. Maintenant arrivé na yo na rata Luanda et puis na habité tango yaki awa au Tiki Congo au Luanda na habité ezali ndenge est-ce que on met ça facilement ou soit moi mikakata mais sala ina na 2016 vena tango yo vanda na Luanda. Non, en 2016 on a tant yé ko vanda penza. Tellement mouvement qui n'ont pas déjà awa presque tout ya Congo tozala na bangwa via zalaka à l'époque Congo top Gabriel Miraesa Étoile et même voto internet ezoka bidi donc ezaki belé penza belé donc ba mugondo ba street ba wana période ngo wana organiser voyage à Kepopoto parce qu'on a mona que tona biso na Congo encore on a linga les olo bama on a peka batuna biso pe to vanda été to na sa misala to sa misala dans mona kiango et là moko boy non faire de place ngamba kuna na Congo ezaki ke tournage na biso beba ki donc ba producteur na biso ba comment couper sa biso mo muke pourquoi ba fille wanda ko ya sima ce n'est moi caché na rose à la $50 ya ki wel ça pas producteur à $10. Donc producteur pas ta la rara yo na boire basis bien ba bo ça musa morot vous mena landa $10 donc yo pour faut comme on a $10 pour wana yeba à proposer na $10 moni donc tant que ça le met bon ya on peut se les ka na déplacer mais ton a to kutani moi masse en tout cas tout ça qui na compétition ba tournage na mon na zena ngalaise vous travaillez na bino donc bien donc c'est ça maintenant Nathan au sein Angola tant que na Congo lelo ba leki te mo belé ba bimina sima na bino autant so tika pe na Congo te lelo o pour mo vanda au tala bango pe o bango pe azolo bela bango monike ba pe na malu pemba na bango na ebité au centrandé ni ko mona ki biso za rapena ba arango mais lelo ba leki o ba bimina sima o autant so lo pe so na kitiki les gars ont la vitesse na éviter est-ce que créer à moi un mobo et moi souci let's rapina son ara ki nango to au final na bango to ndeni o mona ondeni tango ta baleki ba dina sima na bino so na mona kango mabe ou un au souci que bango ba o tu bazala te ba bimi ngapena kende kana chalia mais si de na zonga donc ngana na beats nanga na mam nanga na osala. Ok, c'est ce que Congo a travaillé dans zonga. C'est ce que Congo a travaillé dans vanda. Bon, vie est à bongo. Oh, il y a lobby to ebité. Na moment na mona ke na moment na izaki pengai. Moi producteur on a travaillé, on a travaillé moi comme si la d'Europe et kota keke. Malgré na zali sous-souté mais la mémoire bat na zalaka. Ouais. Donc ba obaye, il y a chance na bango ba sala ba sala are kufakate.
Le banzamba bon mokili nde kalabatema de joueur dans la sona 2000 mokili kufa même mokili kufa na moté. Le quoi mokili kufa te toza to peka na 2000 ans. Non to longwete na 2000 ans. Non to koti 3000 ans te. So pe que kufa na 2000 ans le ba c'est que na ba théâtre na so ba kufi na 4. Donc to kufi biso so na 4. Mutatika la zana été mais so kité en tout cas toza na bango vraiment kalate su kozonga usale ça. Maintenant na ebité so rolo banini bandeko ba mituna rasila dora bimela wapi. Adi musugutu sila do ndira bimeneka na ngola ba sila do ra bimeneka na ba 2010 awa na ebité oyo sabiso na banana oyo sabiso tant oyo bandi théâtre na nini et puis tant bandi théâtre na bandeko na groupe nini oyo ebimisa sila doré moto lelo ngana benga masila doré soki ata vandaki na teva zokanga lelo nde nazoloba ya vandi abeti to lelingo asanga bien mais malheureusement molimo ne pe manakimi azala biso na bamonte ezalaka mokolo moko histoire annoncé ezalaka mokolo moko nauta classe na 1997 donc biso benda na babina filé igé to na bana kisensi mais pas na biso toza juste na frontière ya matete kisensi na Kemba Mbamba Kilenda Kemba donc Mbamba Kilenda c'est on a des frontières so na Kemba 84 na vandi pendant na disons grande sœur nanga Clancy Tondo je te salue aussi si vous avez vraiment avant ça théâtre quand tu okutana na ba camarades na nzela akutana na ba camarades na ye ba on peut ba ça théâtre groupe moko boye ba ke ba sala kana ba quartier nga kutu ba concentration classe maman était non ngate Clancy Tondo place à mukomususu ba groupe na bango su ba beba na rasunde na ebité eza na président moko a utaka bambinza François Pingila kuye wana ndina baza moyembe gauche justement siko François Pingila wana zaki président ya groupe wana wa moyembe gauche donc groupe wana zaki ya moyembe gauche zaki loko président donateur tara e boss wana soutenaka donc même gauche a joué te wana ndo joué nete ata sateli be mission na mingi na loba a yemo ka yeba bi atang a kana tang François Pingila ai a comprenaka François Pingila est leader à groupe moyembe gauche donc moyembe gauche ko boss ya groupe pesa ka tra makambani bon to ebité ko kabana eza en partout ndabo bolingo kutu na ba église kutu ba kabana nde Pingila se retrouva kana matete alongwe na groupe atiki batu na ye nyonso moyembe gauche akomi président artiste même gauche ko koti maramba yesu pasa Pingila alongwe na ye ayeni matete tore matete tema ana bongolo kwa ba Félix Wazé quoi ya matete rara ya masoto beta voilà allez Pingila tanga ye abando tidi no matete po yani mwa matete te ando tidi matete papa atambola période dango na fuma mtandafa na joli kalunga bon pe zeni ba groupe na bango na côté na bango wana atamboli aye kokuta na groupe parce que grande sœur nanga ando travailler nda zui bango bazepe na barando yepe akangi mwa masse ya batnae asengi siko tondo répéter wa baye banjo répéter quand na vient na biso na moi c'est na école mo boy sasa bat ba yebi yango bavanda côté kuna ba matete ba yebi yango tant ba vendre ba répéter place na simba kité de grande scène nga proposer ba ba répéter dans le pan pas na biso so po makam na ngekota na kati zaiki ke wala odiyo mama diata innocent na banda bina suka bik na ngana kaita kaya naza diplôme pédagogie générale ah bon donc si vous appelez si moi non tangisa non tangisa e penda tanga juma mayelo ba pesa nga magela kata ya itumba na ti classe na ya si na yuti na classe na ina vena tala na répétition na bango avant ça ba devoir na nga ba exercice na nga na tel ba muke après na kesa mam na nga parce que journée wana na ya boye ba fi ba hate ka mibali mibali ba osala basi ba blo mo bon est-ce qu'on avait un petit na longoli kuna tsika kuna single kana jupe oh na taboye
présent pingi le sika zaki talanga so mis quand des que so italien non mon mto talanga mingi na longoli on comprend idée n'était papa so mis que tout anina ye talanga karati so mo déranger nga papa alongwe pena place avant d'akaye papa ti place ngaza sila na sila mite na bota mala kombwana to yana mama kombwana te pona tant nazo mi benga ngo fona expliquer boyeba bala yo to comment aussi la mito na nza besoin solo ngabi présenter on entend na théâtre ngabule utalinga ngati angalinga kuzanga na entend na théâtre te uti tout solo le camoro ngabi présent pardon ko ngana tata habité non sono le camoro is très capital Télémi wana aussi là mais pas fini ce bazar on va répéter on va été tu as un problème boy mais ba fini ça va répéter pour l'équipe on a joué dans le team qui les coufa on a joué oui ça va bon présente ça bo alobi ngam na ebisio PR katina yo ebele on va répéter ba ozalate yondo kende na ngo ekende ngabi kuzo sanga wepone abi ngam na ebiso kanga date lelo ngomoni na kanga date wana izalaka donc lobina 97 na 1997 ba 6e mois bon de bandi pe ko jouer na bango abi na nga kota meka jouer de clansine na bino a joie de tia na yo ne ya nanga ngabi kuiza abi kota joie kati rep avant dit anjota nga bimisi bato mamna sala wana nanga moko nje na joie abimisi ngabi obi moli nda joie jouer moli na joie moli abimisi nga kota obi bizotanda nani bitolo ninga jouer nga biwa bitolo na jouer na joie bitolo na joie na incarna tous les 5 rôles ba fille azala ba ba fille sangwe keit ba fille ba ya boye lobi nango so mutu faso ba rôle o nga na incarner sia yeli nga lakisa biso nini yenda jouer na passe biso to lakisi c'est to ngai kutu ba loba ngapi na vana na ndena nga pa oh mata ba makelela wenzi bazonga boy sala boy po nini le roi ba ese bango na jouer na ba place na bango bien faut siko ba jouer ba leka ngai ninge ba sala ba rosa comme kasi la kota scène et na posant la scène on dit na mamba théâtre on dit na tanga kutu théâtre nde si la doré à travers en 1997 97 bandi wana ti na matie na kokuma na 99 funa présenter boy comment nga moko jibombo anda travailler na pambuta masebi na ba modero ba duche ba dudu supu ba kanto ba mayonnaise ba puissance ba papi makambo base ya bana lemba bu totanga ne école masa nanga quand des ajouts sont et donc nous na wapi na ebite qui camarade ka je me sabina otuna somo na pa mona na théâtre na joie pas mais c'est la théâtre wapi ngabi na quartier na biso abi ko jouer na ba quartier ti lelo yaka lemba mukolo na yaka na kota na répétition mbuta masebi na ekuta rando bakabwana pas boujuma babi doro kokota te sila non kokota te zela pour moi tata mobo to nango on dit groupe et panzani pas ba 99 on poto kota 2000 modero ba temisi académie des stars des modero totokani modero président bon na répétition le roi pas modero papa na kolisa musala na ba concentration mo boy na ebité ce que l'on y sa melangai papa 2001 donc na sala pe ba 6 na nganga kuna za isu na otama ponga blane ya boy pe mo na jouer na ya lumuso si rotara mutu mo wa mukia jouer na mutu mo munene fo o draguer mukondi na racha ya bureau na e et na katati ba forme quand ba soutien na télé wa période to leka na tropicana donc na sala ba blo mususu oyo na zaki pena sino otama na nzela mutote misasila a télé misanga penza donc on a pena que toi si les commis pena déjà na
donc si la comme na mito ba quoi voilà c'est ça wana siko donc makambene ko pesa ma na groupe ya modéro oui na rasalem ba série wana ko modéro zana banani pero de ana tozaki modéro présent Douche puissance aumela itazongi na epa masebe Doudou Soupou mayonnaise jus bonbon qu'est encore Kanto batika liku ne pas muta masebe papi makambo batika laka na ba lisungi batika laka kuna donc bino sikoyo et pas ya modéro voilà maintenant sikoyo le rano ngai pesa explication ngo batu balobaka si la doré na si la bisalu si la doré mutalanda si la bisalu donc si la doré a copier si la bisalu na combo amo linga sama mloko la si la bisalu siko tozana yo moko awa mkolo combo ya sila na ebité so yo zala clair o lo ba vérité na misu ya ba fidèle abonné ba Hollande biso ba to la connecter à DKM Flash TV parce que to buka lokuta te TV mo ba to bele to ba vérité si la doré et outi na si la bisalu to ndenge nini te si la doré ça non nga scène mais si la eza non nga propre na botami nango biso nga na botami na famille ba témoin de Jéhovah non comme si la nga na yebaki yango non na ba témoin de Jéhovah à part les normal yoka nzoka ba sila moko Aminata sila mobo ivoirien na zalaka o mundu ki na Swahili suki sila da ba Swahili ba sénégalais pe ba na sila na bango mais à l'époque nga botami na famille ba témoin de Jéhovah nazan doi ya tantine nanga ya tata mwasi nanga oyo komboneza silamite mbuka badenga nga pe naza silamite mbuka badenga mobimba dapo babenga nga sila ezatu ba breja bakata na bango sila ale silamite sila na benga ma sila depuis na album mama nanga na botami balubi mwana ngo ndoine yeyo sila banana banjo kola naza sila ti théâtre zwinga la kati na sila nanga donc et le théâtre ba c'est pas les adoré les adoré maintenant si yo na habité donc c'est que to bari sila ils a vrai non ba pesa yo mais on a rêvé ça comment ba sila sila bisal c'est que na rolo ba yem ta rêvé ça comment sila bisal pona nini na 2000 nga na yebaka ngo na 2000 modéro azota la TV nzamba lola za likolo likambo na yebi yango te na talaka TV théâtre ya batu te po na talaka na mona groupe Elombe sila za la te na yebi makambo na te modéro mta sutu kisanga aloba nga je me sabina sila na tele théâtre moko Elombe na moni film moko sila bo mikendenge moko aba sala bino sota biso no sa mike wana abi bo mikendenge moko bah ça la rediffusion on est tel jour total en on a eu jour à rediffusion na vanda pena boinza ma le premier fois na mon slavi natala théâtre pas na moni et puis comme modéro faut les cas émission nga faut les émission non les émission na ba preuve na nga ya ba bendezara emsu ba ko balancer image na nga moko boina TV na to mema CD et pas Chantal Manitou ya éco du théâtre et antenne A oui bien les cas émission moko manita monanga na mboka o manita benga nga sila pa ebinga na koma sila kombo oyo ti lelo o poser question na sela ngo be émission belé première émission na ngai ya défendre sila na sila bisalu na sila wanga na sala ngo pa Chantal Manitou éco du théâtre o kombo na euta wapi sila moko boy pas jouer na Elombe nga bina ucho mona ependa lobby yango lelo na zana émission on va prendre siko eloko ekomo pesa pasi mingi sila bisala auto tindela nga maloba et pas ya pona nga soki journaliste abenga na émission alobi nga doré ya to ça l'émission soko poser nga question on a répondre te siko continue na sila bisala maloba kasi ti émission faut na répondre ba réponse c'est ya biso ba question za bino na ko répondre non comme na nga sila uta boybo tango yoko tuna nga lisusu question mususu ke siko nini ya za na succès na société nga na koloba non nga na ucho bota
na buto bota moment oya répondre na vandaki na zemi na bokola mwana yazo tourner ke auto tinanga maloba onga na fingi kisitanga na bota kaya bota te atinenga ba message wana na yoki message wana aka ba bokanga makambo oui siko bato bazoluka biso ba problème ça bino to biso moko donc pour s'il a devrait expliquer que moi repos ya maternité kanenge salaka kobota mwana fa pousa ozonga wana yekuna accélérer koko ngala minute na zemi okondi nano bebi nano ubwaka basoyo zoluka batondolo bamanga faut récupérer nano boto koma na leilai alo melisi na sumo na libela ta simo komo tike yo zonga théâtre yesa koma na sans film menga tikala na film mo sonde yo lobi bongo mamoro ya lobi ke yo lobi ya bota nga ba elinga message et pas ya beja banzili aza mwana na biso ya na otanga kombo awa aza mwana ya groupe étoile awa étoile aocho bala oui beja mtayela ngai aloba na nga alobi mana adoré tozalaki pe nana sila pas a camarade ya na ngai nde na utai Congo ya na nga utai pota kitena Congo camarade sila yango tozalaki na ye so nde tozalaki na ye sila alobisinga na sola na yo ndongo zosaba émission maloba musozo loba ya yo kakango tout ça alinga noko répliquer te ngabi te esanga tumbola yete ngala Congo ngala sila toyebani na Congo tozana bandenge ayebi tona bandenge toyeba na biso toyebani totamwa na camarade te mais tokutana na ba tournage tokutana na ba matanga na biso tokutana na malgré tournage tovane besika moko to tourna pièce moko ye na ndaku Junior Bisaoul azaki abandai ko ils sont moboé to travailler bon ba travailler na ndaku biso travailler na église boza même film na même film mais modéro quoi si le rôle il connaît à Christine yanda quoi le rôle il a rejoint na commune ya non ya SNC là il faut jouer na non SN doré et ça ngelo roté ça normal nga na bomba sila na na comprendre na te ba bimisa ngo pona nini ba tuni so ba bomba ba kombo ba ka ngebi ma pona nini mais est-ce que elo monto lo ba dans le gâteau vendre la donc si la bisal vrai non les sila te et ça Christine donc bisal quand il y a comme famille na bango bisal la famille na bango parce que sila on a ya zwango te sila wana na ebe pesa zwango te mais ça non na ya scène ba no ba non sobriqué na biso des ala rato ebité des tu doré no scène wana ce que c'est le royeba wana faut te ils ont des scènes là ils ont vraiment non famille pesa au penza sila ouais donc si tu comprends bien tu éviter est-ce que donc minute bolanda biso on un peu bo meka pe pesa mo ba réponse que dans commentaire quoi tu éviter to parce que aussi la bisalu a se fait la peine comme moi la mona déjà style adoré avant tu éviter wana siko yé soka osalaka émission bato batala soki bakoposaka pe même ba question oyo ndako luka ye basui na ndenge bo yende ayebi ko répondre sur ndenge na yebite mais oyo anga sila nanga na botama nango na fana uta na famille ba témoin de Jéhovah na botama na sila niti nanga nom de scène nanga c'est doré na landa kombo ya sila bisaluté na landa ngote preuve en est ba chara disons bandoyi bazalaka ya vrai nom propre yo botami na komba sila epa botami na kombo famille penze pesi mais tant que na monde de théâtre le quoi pesi la nangé ya nango na yeko mona ndoyi moko boye ya kombo nanga nazo référer car le quoi non propre mais ça non de scène nae so ma beza wapi na kati mais ce que vous dites balobinde on dirait sila doré oboya ka kondima ke sila bisalu ayebana avant yo ou ça ayebana ko lekao na yebite na ba mama ba de ko balobaka c'est quoi omoni yesko boya yango yango sila bisale ça yebele tanga mona yuzo niye alingi yo ndima ke ye arrivé ça kombo wana yinda yebana kombo ke tangi sila nani nandi makake oyebana na kombo wana tant que sila bisalu ngai sila doré non propre de sila na zoloba na yebi ke na yebi yo na ndimaka yo yebana na kombo sila tant nga na vandi na pesa explication nango yo zo travailler tant zo travailler o bat bazo mono mingi te tant ba yo mona sko nga la longwe na répondre na ye na kombo maman na bimi inférieur bongo te kasi bato ba lobaki na zwa ki yo na copier po yo za na succès tika na copier mais en réalité za yango te en réalité ça non nanga da pesina date nanga ngana bandia théâtre ce qui est banda avant nga na yebi na témoin bazali o ba témoin bazali belé non c'est pas la Christian Tongo
les représentants valables des KM Narata King, Lukela Bisso, il y a modé. Lukela Bisso, il y a modé, Kota Kota Lemba, ils ont un modé. Ba mayonnaise. Ba doudou soupe. Ba doudou soupe, tout ça. Vous avez la Bisso, Makanto, va expliquer. Merci, dernièrement, vous avez posé l'émission dans Papi Makambo, tout ça. Luko, la Bisso, vérification, il y a combo. Est-ce que si la dorée, il y a combo déjà, bandé, non, bandaka, la ouana, t'es bien si la Bissa, ou tête, tous au moins en précision. Est-ce qu'il y a madame qui a appelé si la Bissa, ou soit la séparation dans la mission, soit fera contacter au direct, que non, moi, n'a pas. Mais pourquoi est-ce que si la Bissa, la Luka, c'est ma première salaire, le balango te poto on a pas problème pénal to bebaneza na lo bango te parce que et na bona ngai comme na lo baka kombo na ye na lo baka comme on peut on a beta kango parce que na za raison maintenant Lukila so déjà problème belé kutu na film na nga passa si la doré na Alexandre pas na ta casa et les kaka souté malgré bandote déjà à bientôt pas si la doré ce que les kaka souté na chaîne na ta casa à l'époque on aura pas problème on a nga so bitel solo na te na habité doré problème en et ça mana Congo ça mana Angola parce que non eba dernier voyage au basi la bisal basalara ba yakana ba na ba irsil ba yaranzamo ba ba Gabriel batigalara ba bazonga et créer un peu mon makambo na habité bo bana na Angola to beba na Congo likamonga bebana na ye na bebana na ye to bebana na Congo wani kama mbako kala ide kutute bane baba 2000 ango wana 2000 to akala wala kutu yepe na sala bakomba boete bon si on va na monde so be bana mbongo te c'est bo wela mobali to lo basiko exactement te mobali te mbongo te mobali te mais bon beba na moko kabo le kapena et que betras comme be makai so mtaza na réseau sangai moi flèche ça ba tout bien parce que quand on ba bongo monte ba to wala na biso mala gozo banga to ba si la bisalo azongela parce que si la bisalo leke ou pesa makabo na sepela minga répliquer ayo kata so a répliquer na bimsali solo asi pour na répliquer au lingande no flash déjà yo kango na no mission na sana sala c'est tatine nga maloba ke na tchana se ya ona tchana se mona betongo ya te po epese persona grand star munene o balanda ka batala ba sepela ba kumisara donc sunga suna beta ba masolo ana iza kwa na dimina kaye et ça les pe mabe na coin na ye on a bomba lisolo wana na beta on souti dans lisolo ngo biso ba to yebi on mo te beate ma football comme émission nga kala na sala na pesa bino botala ngo ka po déjà les cas et pas na tigel bino pe na bo ça ba commentaire au monde parce que na luina lo bisaye vérité wana mais alobi ke aozelaka si la bisalo sera leki alobelié ne ko bimaskopo apanza la vérité mais ce que on a que bino la bino bana papa moko maman moko bino so ba ça ar moko vous en problème bongo depuis ba 2000 et quelques on a dit le montre que ça bien été on pensera ni que lobby un jour so beaucoup taille na kinto so si la bisalo yawa bo vanda bo sola bo bongisa ngoto ndengeni to bo to ko na raté na eloko te ngai déjà na yebisaka e na lobara ke ce qui est producteur, moi, le bien travailler, c'est bisomi balé. Notre travail n'est pas un problème. Et là, on peut ça la maka, yende mutaluka, sera éclaircir qui n'est qu'à mutuana. Kezangaite, si là où yozo lukangati, ezaïe wana. Mais problème il y a des secondes mutazana problème yende mutamela kabule akoma kinga. T'es mouké, akoma kinga. Il ne fallait pas commander pour yange beba. Le quoi komakinga yango beba ki. Mais na un problème n'était. Au producteur na lobango de mettre fa émission. Le producteur linga sangsabino yo ça. Pas linga sangsabino na jouer doré pour nos dessins nga c'est doré. Yé pe na jouer sila. Pour nous scène neza sila. Petro solo là. Le ba ya banga pas banga pour no ba problème wana. Abanga yo. Abanga likambango et salamaka yonga banga mais si on travaille comme encore non travail na ngana mais grand star abeta makas d'accord ko tanga pe ba chuki mususu mais ke bana comment travailler bien ba répondre banda rozwana ils ont aussi ma formation mêlée donc mais est-ce qu'on a vu si la dorée moso vani autant na musika lelo ba ne ba pechanga ba koma ba bisalu ba koma vanda pour tali ko ya bana mai pena ba les gars sont ba vitesse si et makas
Nande biso to vena ngola. Quand ba bien ngo cimetière ya ba artiste. Eh ba leka eh bango world. Da bo fanda ba moni bena ke ndeti dernièrement boye ouverture le moi mon livre si la zali si la zali ba belle vie bazali. Mais ni bazali koto. Ce que tala ka mon livre soleil combien? Et bon kembara na ba kwanza ka. Ah to kembara ba kwanza. Omoni ko kemba mo bezawa. Et to za na Congo Oh. Oizala qui avant to kemba so nzambe eza panier zo circuler ba baza non nager ba okanga maman Olive ba okanga maman Denise problème te baza nager eza ngonga na bango ebeti baza non nager po baza kuna biso tozana biso pe to bini to sala to pe belé karati to za penda to ebele. Parce que vous pensez à nini qu'un jour Tom Soumarambe au sala na ngola so monique simbi un jour pour penser aux on so vendre sur na Congo. Nanga nozonga nana bana nga kuna Josephat Batunga mwana trésor Batunga je te salue na Midjo Yoma mwana papa Baker Yoma je te salue aussi papa Baker Yoma bana mais tant que bana maman poussé sur le mo on a combien de bana 3 bana o Yoma bota et o babima 2 na Congo mo na ngolo oui Bobby, tu as signalé toi na moko. Alfred Fernanda. Alfred. Tu vas boter bondi et belé. Bondi ya. Muito bonita. Tu vas se boter belé. Si la Dora na 3 bana. Bon siko mambo to yo ka suna Luanda awa lisusu donc adoré. Bon ko kebe ka adoré, so ki be adoré. Mais donc on a été adoré. Dora me banga buto neni. Non c'est ça. Tu l'as na bisalu, to yo ko suna makambo ba liste bimi, kombo adoré na kati kutu. Liste ni no bimi. Ko mambo le na Luanda we be moté. Informé nga. Basa mo tambole awa mama la dichesse so le gars na Congo na bani peliti maramuti na Luanda, j'étais ma liste comme bima ba batanga biso ba liste koto ba ma buchu ba linga bana mike te koto yo no ba mi ba artiste musa mi ba le ba ma pede koto to yebo na bino lisusu koto yo no ba lele ba bisi liste ba lesbien ba do ma théâtre atangola ba yo bendi si bala batu ba misu ba sala a route ba kima ba ke Congo ba telo bendi sabana batu bino ba musu za ba ko telo bendi sabana ba do ma lesbien bo benga bana na misu ba na ba ba groupe na bino bino mo bi bana na basi. Parce que la grande surprise dans la liste na be komba si la doré sur na carte. Que lesbienne. C'est ça. Lesbienne à bota et coca moi. Lesbienne la doré bout ça maman na lesbienne donc d'après bateau ba baby si bana bateau abenda. Et puis ça passe. Nzambe o moni o kanda nzambe ya musika ekitale lote. Moni total mapate ya pembeni lokuta mapate ya musika. Ndekanda nzambe na musika so ezaki pendo beleli nzambe wana kiti kana na ye emsu mutu muso ya pena nzabo aziki katikata kabwan po ani potanga masolo mo boya lokuta pour nous informer bato ça na wanga na ti mutu muso so ya vérité mutu muso ko lobake awanga ni poza TV mutu muso ko lobate alobi na vérité. Les arabes balobi mais ça penda vérité nous informé ma fananga au bolanda s'il adoré vérité nangeza s'il adora za moisi na penda moisi nege basia sobaza na ebi bêtise wana ti au moins tant na Congo Mutuku talingaka mekanga ba jewa na papa mane da ki 7e bagarre. Oh. Na otanga kombone. 7e bagarre. Na otava ina chic choc lo yenge yanga de yanga dos. Na ba Janifa. Na ba Janifa ibaya po ba po Firenze bisonyos. Ba mami jokisa donc ba Shogun ba Zizi. Bisona nyos ba Nicole Nzemba. Pero douane. 7e bagarre puis sera pe combo. C'est tu Doré, vous avez propre. Il y a nous ma casse. Vous avez bisoti. Hey, Bandeni. Hey, on a dit que tu es boy. Na memango bongo na boya. Nzamba lola alcool. Atika rapidement mais insistance ga les ala. Insistance alandeli na boya. Ça telle émission ebi.
T'es mon couteau tout ça mais monsieur Belé. Lobi. A expliqué pendant qu'il y a où t'as pas là où tout le monde moi c'est qu'il est dans l'église en fait quand il y a pas ka famille moi c'est na yeba mais les lois bon le mutema. Alors bien on penda. Donc il faut peut-être les solo vous a parmi ba tout le monde oh yepe alinga hein. Mais au tika là on dit maté. Dieu me voit. Si on dit marqué une émission sali angaka tangangati. Atanga. Eh, oh monstre na love ya basi te me ya Joe ni na awa. Eh, ngalinga surtout suka mutalinga na lingi na nga. Marabezali. Eh, bolingo penda au sentir te oza bien. Eh, suku no me mona basi na buzuba boy poni na sani. Oh. Est-ce que on est le c'est que doré. J'ai l'autre. Toi na mutu mo bo ye bani tonne. Père Azali, il pas tout le monde n'a pas dit. Voilà. Ouais, voilà vraiment. Au bon moment na Alliance T, na Alliance T, c'est la doré à Balina Nouté. Nzambe kaka sunga na bala. Bala. Na Balina Nouté Mutazali. Oyo, tant que vous na coulisse to éviter ton. Té Mutazali. Mutaza. Gabino de Hollande biso, ba bino manuela biso ba la photo. Non pas dérangement on a ba ni kota si la doré botika parce que maramoza déjà monte déjà za oya kanga solo ya ouais la question le mabe attends on m'a na boye ba proposer tout ça bon moi pesa mité vous souper proposer tout ça vous pesa mité bon so na minute da lo ka mutaza ya ba ndo c'est pas pour essayer le souter été ba zela nano hein po nga penza suke kotia na ya pena na en tout cas bo mela été bo mela bo ekaka donc kwanza na nga nyonso ezaka liboko po mona surtout que ba bi yo bota ba misuba bota ate nga botaka na bota na nga donc papa azoluka bébé abota azwa bébé na po mana botaka makambo ezali osaka na lobo kola mutasokola te nga funa soka mama na nga pa botenga ti sabeli non so mama ana makadi kinzonzi na sokole su papa Remi Mbuka basonga beli bana biso mibali ba Jérémy ba die bazali ba sokola papa il passe à Sylvain il passe à sokola papa non ça lenga obota lenga obota obota ratene bana problème te ba na problème parce que ma bé ma na finga na ngate ba tout na nga ba question na répondre na finga te question te bimi ta ba réponse remis mbilinga est-ce que on a doré ya tozo qui n'est déjà moins trop au lobby que yo bena aux amoisi et mambo wana ba lele ba raté c'est un bagarre américain la kin mais yemo raconter parce que on habite dans Luanda quand même besoin confirmer ba lele bazali bon éviter monsieur Belé ba tu vas témoigner ba lui que mambo na tout la justice à lobagi et ça les mana na Luanda pe bazali ba wana nga lobi nga na Luanda iza ba monsieur be de salité ba tone ba lobi ba li Luanda ngo tindi nga ba liena nga na yebi nga te ba artiste be surtout mingi bala mbali ba to so ba tangi ba kombo ba te bana nga pe ba parole nga bizo bana kati nana ni so ba tangi tangi ba ni c'est n'habite ba misu nga pe na temps to yamba bango na bo ba musika to na so ba ngo pe na yebisa bango tuna bango tuna bango penza ndeti nga tuni ngai pour la liste na nga suna zaki lesbienne nga ndima po kasha mulange zate na nga kanga vina nga na boko mana maboko nani na boko maboko na nga moko suna zaki lesbienne na ndima na zango te na za yango te na sala ngote ni Congo ni Angola ay mamba salte so ya basi ya tabisumu so mbale la gumoko oromela ngota 2 litres ya solo 2 litres so mbale omela okanga bien tongo etano emunene siko ya basi nkele bon poani moi si nkele moi si eza propre ya mobali mais kele ya basi kana na bi basi to zaka nkele na bandela ngona mwasi na banandeni maladi akapapo balobi to ke le na chité akapapo yebela una balobi ebongo yana kombo mambo yawa yo yebisa biso muto wana soki azaka na makambo to azala raté to saka misomo ba tengela biso kombo ya artiste mambo balobi yependa ala lesbienne yebani bino sonona kata arbo yebiye et puis ça la même bébé tina ba famille ya ba artiste misusu awa na Luanda comment nena yo siko na Luanda ke mission na mo salaki na concert la biso na au Canada yo potanga kombo na mo tanga ke na bandenge misusu otanga na makambo te ba esi biso balobi Aimé Mbaïka
Aimé Maïka. Pour toi, ça, parmi les autres, il y a photo Zoaï. Pour ne pas témoigner dans Marambo. Yo, si vous avez un billet, est-ce que vous avez bien une trace ou un Ebita yemo quoi? Nazana 50 maputa, mais na 5 pantalons. Sigo, si vous avez lesbiennes, tous les pantalons coupés. Et bon, il y a maputa belé, sigo 50 maputa, que 5 pantalons. Sigo qui lesbiennes on a pas pantalon. Oh, donc il y en a pas un autre cas. Oh, moi j'ai bien rencontré. Na moi rencontré. Na ebité. Bakolo bake camarade ne azo wanga na bongo te. Po bat baloba congolais nada. Donc c'est ba bo créer. Yango zo bomba, zo bomba. Te, to zo bomba na te. Aba benga ba artiste ba ndumba. C'est biso so ba ndumba. Ndumba mo rapingisa ba ndumba nyoso te. Po bosa moko. Dosu ba lesbienne na kuna baza pe photo ba to bandulo ba. Nandima likam na mona ngate nandima. Donc on ferait dire de ngala mona na ngate. Na moni ngote. Bon penza so eza solo na ndimi ti za nuizi. Na rondima po eza nuizi. À l'équipe a finginga. Ok, quand on va makambo boy, comme pétamboli, écoutez ça, ma bongo. C'est quoi le long on a eu n'angati nandi manabi banam ninga pam. Botu na yemo ko plateau na micro na bino c'est. Botu na ena no. Tout sur l'année parce que Michel Zali na si ba abonné na biso ba talaki yango ba tangi kombo na ye ba lobi et même ba yiki ba yima rambwana ko bana na président Carlos ti na parti station sa suka ba yima rambo. Ah bon. Même ba yiki aza lesbienne asala yima mabwe na fanya mutu ngani ko tu boye. Te na tout na soane nan. Mais ce qui na éviter komona na éviter. Ngana otuna ye non pe non memele no message yo non oluka parce que batanga to solen se ku na lobby ezakistan en ligne ya groupe ya buba ba mo foto ba poser ba poser ba question ba nini te ba tuni kaka ozana combien de maputa ngamo na bike ememba ika joa mama azana maputa belé a se concentrer que maman azoboko la bana na ye moko akoma su mobali so beaucoup la bana ndeni papa na kata yini donc yo même azana kaya bato babota sa bana na ya bota bana ye mais azana bana na ya bota akikoma mobali so beaucoup la bana ndeni biso mutuzela mobali nda pesanga na beaucoup la mwa bana siko na koma su mobali mama na omaneti ngaya na sala raté na sala ka théâtre mais esthéticienne bon oyo ba fana nga ba ota métier za ba fana nga ba ota nga ba bolinga nga boza pe na pesa bo soutenir si la doré na zo linga temisa salon na nga na za pe na référence moko par théâtre ça na Luanda moi salon nga mo bo etelema subo tina ba matériel oyo esunga nga isanga bien. Donc il y a beaucoup la paix ban ya star na bino obien bolinga mi. On va profiter peut ça déjà ba contact na yo na Facebook ba zonde ni sur WhatsApp papa au déranger tu peux essayer mon WhatsApp comme ça on va soutien wana ça va moi c'est bon. Donc na Facebook il va beta Silambuka. Na chat dorete na maramwana. Vraiment le vrai nom ouais. Na chat Silambuka séparé kaka si la DL Mbuka. Ndé na Facebook ozwanga na WhatsApp na nga numéro na ngeza bato bazali bandage ozo 244 942 998 467 na ko bandela plus 244 942 998 467 beta on directement na WhatsApp ozwanga yo na conseil za moi bien ba soutien moral financier nyonso wana ezala moi c'est bon na éviter to mo chiter dans la dorée programme no groupe ça est-ce que groupe ça vous travailler ba répétition tout ça donner il y a un moment tozo loba groupe penza les amoureux de Sila Doré et Zalara et Zisaka vice-présidente les amoureux les amoureux tous les nzonzinga ba ebi les amoureux uta il y a producteur na biso Emmanuel Panzunu formé on va prendre na Congo producteur aya salisi ba film kana abenga biso ba nzonzinga ekoloba na sala ngope groupe mais tous les nzonzinga ba sani ba na kati nde kombo na les amoureux tant na en Angola na sala groupe na ngala koba Chic Choc Loyenge na chon de Sila Doré pour na mona Chic Choc na garder image na nga ya groupe na nga ya venga Dios mais tant producteur alobi na nga adoré na autre na groupe tout ça on répéter et tout na lingi ozong ça les amoureux et ya pe
Luanda. Et on a tchaki les amoureux des Sila Doré. Bon, on te répète avant chaque jeudi chez Fogo, DJ Fogo, on m'a ça yebi, DJ Fogo au tana Zouba. À place Toza wa. À Pemeka à place Toza par la Sébastien Kungwati. Et Luanda est côté à Kadi ma double poche boquette. Au bâtiment la mi na cherche lumière d'Ango là, j'étais salia. Voilà. Toujours répété on a jeudi mais na kata ki ba répétition. Banangola balingi mingi koluka mongo po babimboka bala bana yemoro parafa luka mongo ndako oliate so ba komo négliger moi ba répéter pourtant biso na Congo na yebi ke na vana na ndaka tata na ngana ya mama nanga na futa ndako te futa mai te futa courante na facilité okende répétition chaque jour heure nyonso so awa eloko epesa biso pasi bana ba obima ba oluka yona mo ba coupe belé aba répétaka lundi lo lundi bana ki ba doit te karaté ité on a ba répétition mais vraiment lundi donc on peut répéter non te temi ko on répéter justement pesa ki pour changer journée on a tout comme biso sera lundi so ngana kima ki lundi parce que na cause on a besoin que était la moninga msuna groupe répétition na ngana uti répéter ngana ki répéter na kokate ya on ngena zonga j'ai dit mais pour na pe ko sauver bana ya groupe les amoureux de tozong ça lundi voilà bah soutien toujours quand on sait Carlos Imvula voilà Carlos Imvula vraiment à partir des États-Unis tout cela qui pour na musala nazo zela kaka yo moyebi mon boss je te salue DJ Daddy Soso Avo Palanka mbote na yo na seki te na seki te ba gag na ngamu rezo le kakuna na chaîne na ele kana chaîne na sikoyo moi natanga ko ma chaîne ngeza te pour la chaîne yango seki singa oli misanga ngapi ba gag na kala ti bandoli kana na DKM de TV boss David Kanyama aux États-Unis boss David Kanyama mbote na on États-Unis mbote no donc on ne pas paiement no temps dans liste na bango à partir ba film ba mabanga la bango ekota kota ba soutien ngo boss voilà ici la doré avec la trouba soutien boss David Kanyama maman Mikinda motema boss David Kanyama ba lui ici la doré donc et au ça la moi bien sogi les oya moi ça va et ça nga bien ma casse non c'est là vraiment habite pour la DKM le mini pour la DKM Flash TV DKM Flash TV dans DKM Flash TV eza déjà chaîne mora monene o ezo présenté en Angola bo to zapete dans total rango dans ba fan bolinga sila doré bo s'abonner massivement na DKM Flash TV ba gag déjà tout ça là nazali voilà ba gag ekota déjà donc ba o nyonso boza bata ya boss na biso ya David Kanyama bo soutenir ngapé na sala pe ya kombo na nga ekota abo c'est pas boza décis vraiment té ya na profiter pour aussi ça ba mbote na nga la pe si sous c'est pas ya Papa Alpha Lutumba na France bambote na yo chéri S aussi na France bambote on les a kombo na ye o ba o comme ne Philippe me bien que chéri S bambote na yo pene siko zali na bosani mututi ba papa Koveli Malonga motema ya Lamika Songo bambote na yo papa Sadam Tabu motema mama Ladi bambote na yo papa Zadio pe bambote na bino papa Papi Mabuidi motema ya Alice Moke dawa mote na bino vraiment kaza Dallas mobima na pesi bino mote donc voilà oui on grand plaisir j'allais pour na biso ya ozabon lelo na moko ya bato bazo défendre à la race Luanda na si boyoki ba bisi la doré netera lo baraté netera lo barme so pour les radio la problème donc vous sentez que moi qui moi ba na bino calme et ça bongo artiste à bongo to pesi merci tout ça na toujours na moni bongo bébé Wilfrin Alfrin je salue ba le bébé azo déranger biso si la doré na moi na pona confirmer biso la rapena moi il y a botara éviter tout temps on va battre monsieur mais si la doré le billet à botara grand plaisir était pour nous de savoir que vous êtes très nombreux devant vos téléphones devant vos ordinateurs pour na Rolanda biso quoi ba le bito bon la race DKM Flash TV tout ce bongo merci na Akapa Pro Arnold Kamboul balobi Arnold Kamboul na ma caméra tu peux sur bambote belé et mutazayi wana à contrôler l'image que tu dois contrôler bébé Alfine que tu as ça là donc zayi wana tu peux se merci na cadre o ya marabiso balobi tuzabon et pas les boss
moi c'est Sébastien C8 tous a bon awa amoni bongo Isabelle babi Isabelle Kungwati Isabelle Kungwati Doudou Kungwati puis c'est rappelle mbote pas internet Joyce ça vice-présidente ya groupe Les Amoureux mbote na opina ngana bossa na ta raso bossa ni rere artiste na biso Joyce internet après so mbote belé prochainement tozana yo peto beta to développer on ça biso malamu ba le bino nyonso ba fan ya Sila Doré bino bozana ba groupe WhatsApp botala ba émission bo partager ya on peut ça biso makambo na pesi merci beaucoup na boss d'Africaine ya mama Mami Kinda balobi Peginza Mbumayinga na kata casquelle Peginza Mbumayinga na kata casquelle mama Mimi mama Mimi Nzambu mama na Gaga bébé Gloria na bossa inte Fallon na Deborah ba master ya Peginza na pesi no bote na kata casquelle Ivan Molekele na kata Brésil balobi parmi bato ba soutenir biso Ivan Molekele na kata Brésil na pesi mbote Jolie Bolumbu, Miss Jolie Bolumbu, na kata Russie, balobi aka papa zo lela o moki ali ara so ngeni mais ba code na no yete a mo na ora so ndeni Jolie Bolumbu balobi la seule Miss qui nous reste na kata Russie et puis so mbote belé na Italie na moni bongo Vanessa Piangu balobi masa na ya tongo Vanessa Piangu après ce but en mbote belé babi kala mingi te na sa na liste ya bato o nyoso lokuta bato lokuta ba legi trop borangai code roya code ya rataka ba pro amokane la moki donc na sa liste bina na tamo na ambition mutu ngani na pays boy mutu ngani yo na Grèce mutu ngani yo boy banini ba esko ba legi belé to pe sino mbote balobi bon séjour na Audrey Maisol le maître de leur maître Audrey Maisol na Ratakin abitika moi vite fait moi 4 jours na Ratakin on est déjà France après ça ba mote Hervé Tupaka Serge Loafa Chico Ferre Moke DJ Tona Feliela Vincent Mirindi Exaucé Niemba Amani Kayobera donc bana na tout ya Rigini ba biso so bana lemba après ça nous mbote belé restez toujours branchés connectés balobi ya bien zali bye bye. Bonjour, bien fait.